qui s'est pas qui dit l'oumana et même mon sou Lady Makino vibration Schengen chou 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 l'ike makengo mitouka et belé la fleur Belize et la rose la parisienne Boussabona, massivement. Kinshasa, vino batu, bomitu ngusama kimingi, pona likambu etali, ba organisation funéraire na bino, agence ya solo, oyeye ko facilite bino, na mbongo mokwe muke bozui service complet. Yango yo! Agence Lydia, eye na makambu nango ya sika, na service complet, bazene biloko lokola, cercueil ya modèle nyoso oyo kolinga. Corbière, fanfare, sécurité, ba pesi bino lisusu, camion et reportage, pona kwa sire ba image na bino na cérémonie. Liboulou bien kavo ya modèle oyo nan kutu monate, communiqué nécrologique na donja télévision, na RTNC, tangu ba cérémonie eza koleka, bazali ko filme yango, ezali sus koleka na YouTube en direct, soki ndeko na bino, azali na mboka nyoso, azali kolanda. Bona ve mortuaire, bazali na ba espère o, soki ba simi décoration, bo sepeli. Bona musique kutu, bobo sana, soki ezali ko beta awa, ata mutu azali wapi, azali koyoka. Bazali susu na montar, oyo, azali ko panzanzela, ata mbuteyaje, ezali modeli nyoso kasi ba montar, bazali wana pona ko panzanzela. Agence Lydia, eye na makambu ya sika ba nouveauté, oyo nanu awa na ville province ya Kinshasa, tope na ba province, etika nanu kozalate. Merci na bonus bazolo na biso o ezali agence Lydia. Agence Lydia e facilité ba tunyon so ko bazana ba problème ba liga ko la ba ndeko na mongolo ko la ba quantité ba la ba ndeko mongolo léger dans légèreté. Mais agence Lydia e ko facilité bino na mbongo mo ba ya mukie ba pesi yo service complet. Na kata service complet wana biloko nyonso ezali. Ba pesi yo cercueil il y a un modèle qui est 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 sa confiance qui est Lydia. Agence Lydia a un recevoir qui est merci beaucoup. Si ma adresse na bangodi, bureau et zomi bongo na kwazema wileri, na avenue Ngungu numéro 117 bis, na imem na imoko na 3e niveau, topo bengi na ba numéro oeza na bande l'écran, oza bongo mobimba. Bongo na meso, mwene, eyokani. Te! Christ en or l'omniprésent, juste une pas de vidéo, prêtre de mouching là-bas, yoka. Dieu les maîtres des temps et des circonstances, Zini Kumbi. C'était les premiers jours. Dédézé moi na koutala na jise Moulema Padia le belanga Maloba ya bolingo Ketilu nama 14e jour Dimeme moi les salambu ma bolingo Kinakese Mokolo valata koufanga na bela folie d'amour Pete bito din Dile komo santu Bongonga niko Ingénieur Simplice Jazz Nzambe na bango Docteur Jeff Jadi le teta Don de Dieu Willy Kaimbe vrai vrai Ted Tendai Yama Rachel Fouta Tendai L'élément de temps et de sir Mbote Kinshasa chez internet partout dans le monde entier bonjour les Bakou ya Kotala émission na bino ya mokolo lelo na chaîne moko oyo et la kisakabino ba découverte la kisakabino makambo ya kitoko na jise pas di vidéo na jise pas di vidéo ne boko découvrir makambo ya boye awa bongo tozali bongo awa na komini ya ntele na quartier passager na village Bandundu tozawana pona ko découvrir
ba terre oyo bozomona etando oya munene oyo bozomona ezali awa na village Bandundu na commune Yansele na quartier passager to ko découvrir ensemble makamuni oyo eza koleka awa eloko nini eza koleka awa bokoyoka ba imboka to pe population to pe ba responsable nango ndenge bakoloba ndenge bakolela makambu oyo eza koleka awa na kosenga na bandeko soki bakoki kokota puke to solola yango ndeko okokota ndeko kokota soto spoto solola to solola yango to beta pena nteke bien makasi mbote ndeko mbote papa boni santé santé kitoko vraiment ah to zawapi awa to zali na village Bandundu na quartier ya na commune Nsele. Alors tozali na mabele na biso na quartier ya na commune ya Nsele na quartier nini quartier passager somo na peni ni mangengenge wana ezali ngomba ya mangengenge tokabwani na mangengenge ka boye tozana na frontière pe na pembe mangengenge na ngambo wana bilbo sa ko tozana ngambo oyo awa tozali na concession na biso ya centre Luzolo donc concession centre Luzolo. OK centre Luzolo concession vision na bino zakani na kata centre Luzolo vision awa na kata centre Luzolo ezali ko sala biloko ebele ba école professeur azali ko sala ba école ko sala ba biloko ba projet na yo ya zanango allo mabele oyo ezali concession na biso ya kala depuis bosombi concession oyo et c'est déjà combien des années eba concession oyo na yeba ka concession depuis 2017 depuis 2017 mais depuis 2017 nde basombi concession to yo yeba ki ngana na 2017 ki ngana na 2017 mais professeur asomba ngo deja depuis kala alors na yaka wa batala banzete koli bisonga munaloni banzete oyo yo bomona tala mususu ndenge bauti kotumba yango do awa batunyo so bayebi eza ba chauffeur a moto akoleka témoigner to yaka na bango depuis kala donc yo na kati ya centre Luzolo za lokola travailleur na oui na kati ya centre Luzolo na za lokola travailleur message nini oko pesa na bayimboka to pe makamunini ozo lokana kati ya centre Luzolo message na kopesa bandeko na ngai esala ngai pasi ngonga nyonso po banda na yaka awa tala banzete lolenge koli mais ezali na mukomoko to yaka po tosalisa musala kuna ba leva biso leva biso et puis kuna bakabola mabele bakoma koteka ngona ba parcelle vraiment mawa pardon to ke no malembe molo olobi ozali travailleur ya centre Luzolo o ezali ya professeur aza awa ou aza wapi professeur pour le moment aza na mboka na Canada aza mboka okay. Aza na Canada balobi concession oyo projet zali il faut botonga ba école botonga ba musée national oyo bokosala bosali botongi na kata na ngambo moko botongi musée national ya ba artiste botongi ba evre nyonso ya ba artiste bozako bato bazwe ko découvrir on est par exemple ko la papa Wemba ba bilamba nyonso ya papa Wemba abandai ko lata awa na kati ya centre Luzolo dans selon projet na bango bo ko kuta yango soki basali musée national o artiste moko bo mari misamu o nani boy o décorateur moko o nani musée national wana ba œuvre nyonso ya ba artiste ba ko banda ko ya ko sala nini ko kuta awa na kati ya musée national ya mibale ezali suke to mona ka bande ko na biso ko fa na est mais tu tirais le roman à battre tirais le roman de sa bangote mais na kati ya centre Luzolo bazani na projet oyo bazani na besoin kosala ba kombo ya batu nyonso oyo bakufa na est wana ba kosala musée national awa ba bana ko kanisela bango awa soko ye oyo talibo onde ko na bisa kufa ki na est na dati bo nyonso wana ezani na kati ya centre Luzolo ya centre Luzolo mais si ko expliquer biso na ba projet ki to konde ko professeur aza ko sala ngone intérêt na yete mais aza ko sala ngone intérêt ya mboka atali na souci ya mboka lobi non na loko nanga o na mboka ba pays ala mais na mboka nanga ezati e loko ni na ko sala akoko tonga ba ndako atonga ba école atonga ba bloko nini asel ba ntope akoki ko teka ba parcelle mais ye na souci wana ya mboka alobi azo sala ba centre de formation aza ko tonga azo sala ba ba musée national ba biloko ya boye vraiment na mboka na biso na batabo atami bale to misatu okomona Congo ndenge kokende liboso kasi ndeko to moni message nini oyo zanango par rapport ya makambu oyo ezolinge komela awa na concession ya centre Luzolo
Bon, awa eloko ezali awa na concession ya centre Luzolo, professeur abongisa projet ya malamu pona mboka na biso Congo. Souci na biso ezali keno batika mabele batu onyoso bazali koya kosomba mabele na ndenge ya mafia elukuta ekimuyibi basomba lisusu te o ezali mabele ya professeur depuis kala batika kosomba mabele parce que mabele o ezali ya professeur par rapport ya ba projet o ezali na kati ya centre Luzolo. Est-ce que vous expliquez biso ba nani oyo baza koteka mabele ya centre Luzolo oyo responsable nango ezali professeur nan Oezali mabele ya professeur Luamo Jacob. Professeur Luamo Jacob, sikoyo ba nani oyo bazali koteka yango na. Lobela biso bazala clair. Dénoncer mutu oyo azolinga sala makambu oyo par rapport kotela ba projet oyo professeur azala ngoza ba projet likolo. Me yo koteka yango mutu mona mongo moya muke apo mutu ko tonga mais ceux qui eloko oyo ba musée national ekoti ba école ba centre makambu ebele ekoti awa o mona ke ekozala développement ya mboka na biso. Ni oyo azolinga te mais azoteka déjà mabele ya professeur Luzolo. Liwana muto azali ko menacer awa na centre Luzolo ezali papa o babengi Zico. Zico Mukanga. Zico Mukanga. Ngai pe na yebi ete to ya okuta. Président ya bata moto. Voilà, président ya bata moto. Na yebi ete na okuta ba diviser mabele na biso ba kati ba parcelle. Tant que tu es pour toi, la moussala, ba leva biso. Ba leva bino, c'est qui va ernin? Et zala qui na moi, na kansi chauffeur, peut te dire qu'on a yé yo. Tu y en a chauffeur, oyo, ba leva biso, ba libéré, ya lobité, n'a la zala chauffeur. N'a la chauffeur à moto. Alors, ba kanga biso na masananga oto ya kanaye azalaki mason ba mema biso ba leva biso tina buma alors ba beta biso ba botola biso ba mbongo nyo to zalaka nango tang ba mema biso tina buma grâce to bima yango omoni keno lelo to ye lisusu na kati ya mabele na biso poto tala nyo so ezali koleka koto yo na kati meka pe ko expliquer biso tang ba kanga ki bino bokutana kina muto botangi komona lokola president Zico Mukanga president ba moto bokutana kina ye pasala ki wana bo president Zico Mukanga tang ba kangi biso ye tokenda okuta ye na nini ni na biro na ye moko eza koto mbala liboso pe akoma kuna tangu tokei mbala liboso pe akomona na ye biete mutu pe koye bisanga keno oyo ye azalaki na ye te lokola tamba kangi biso tangu ba ebisi biso moni president bango ba benge president tia ko solo na ye te na ndeba kenda bwa kabiso na susi ata oya nini ya buma do to tia ko solo na ye te nini te na ye biete komona liboso yango wana o mukolo to zalaka wana tangu ba kanga ebini na susi ata bo sambaki wana tangu tokoti na susi ata bon tokomi wana directement komba benga kibiso balobi keno tete wana ezali mabele ya batu ya professeur banda kala toko samba na nani ibiso to ebike no mabele oyo ezali ya professeur tokoki ko samba na nani oyo akobi makeno mabele oyo ya ngai sir tozana adversaire te o toko samba na ye alors ye loko nazaki nango yango wana na kanisi ndekope tozaka na mukola mema biso azali awa akoki ko temoigner ndeko yo ko baksanini par rapport mukola yango ninga ba leva kibino bakanga kibino boko ko baksanini nako bakisa Zico Mukanga aloko ta konfri na mabele abatu Ako ta konfri na mabele batu ako moko tsana batu ba leve ba kolo mabele to longwe kuna ta yekita a ezali ba 15 to moninga ba basoda ba bimel biso na zamba na ba jeune ba yeko bima boyi na ba manduki ba misuba ma track nini boyote mabele onde bokoti boyeto kendeka to yoka na kuna nga kutu ba simba inga yeteto kina bango na lobite nga na za chauffeur ya moto na yebi ba makam na binote ya konfri ya mboka Police wana msuso te chika e biso to zwaka ba oyo. Yango bazwaki bango bakena bango. Ziko Mukanga za muyibi. Asa message ino kopesa na bayimboka to pe batunyosu oyo bayaka kubazwe bazaya kusoma mabele sans que o vérifier mikanda sans que o sala nini sans que ya nini. Message ino kopesa na bango. Na kopesa message mutu nyosu za na posa soma mabele fo ayeba mukanda nini o bategele mabele wana. Bategele mabele te pokaka abwaka mbongo. Okosoma mabele boye mbongo noeke ya pamba. Ziko Mukanga azoko sabango. OK. Alande la côté na ye. Merci beaucoup toti ko yoka ndenge bandeko ba lobby ndenge bandeko basa ko senga ba konti bo meke un peu ko luka solution pour na likambo plus vite possible parce que kota la ba projet oyo centre Luzolo ezali na yango eza ba projet oyo ya kota poa ya ko soutenir. Ko sa lokola ba musée national mutana ba projet wana
à la musée national bah œuvre nyosu ya artiste na biso boye kokuta ngo awa et ba famille ya ba famille ya artiste ba sa kozwa pourcentage na bango ta la visu ya boye et si li bongo te ba ne konnaso so kufana ba este ba zo nyo kwama ba zo souffrir mais centre le zolo ba penser bango ba kanisi bango ba osel bango musée national awa ba kocha ba photo na bango ba kocha ba kombo na bango ba kocha ba date ba kufi date ba botama soko olingo ya koto ezali musée ya bato ba kufara na este soko ye wono koti tala ba projet ya boye et lelo na lelo ziko mukanga azui décision na mabele o ayete o ayebi e bandeli na sukate aya kulke kubutu lo mabele ya batu e kotekela yango na yo batu oyo bikena ke na bibenga benga tala makambu nenge komo okoma konsiso eze ayete ya yete me aluka ya atekelos levo kona ngo ya okozonga maboko pamba okolela mama fuidi Jacques Pongo to continue Constance Didolako c'était le premier jour du deuxième mois na putana na juste mais munzo pa dia lobelanga maloba ya bolingo rima mengi 14e jour di meme mo le sanga mbuma bolingo mananga kolo vala ta kufanga na bela folie d'amour na go kite kokanga ba sentiment juste liboke que si na fungoli na moko papi chama pa di na fungoli na moko Hélène Salem, la queen de son king, Deborah Boule et moi Singinga. Zaina moi n'envoie ma lobby, na boaka virambo, na meralia. Nana Lingi, mon thème préféré, je sais pas, vidéo. Mireille Lutumba ya Didier. Nana Lingi, mon thème préféré, je sais pas. Ngalo de la ganga malo babolingo la tuna mweska tungi chapwe Gifula Ngalo de la ganga malo babolingo la tuna salmo mweska dela Marke masamba docteur, deni masamba ingénieur Taka bon amour, ngebele bawa Bon amour a juste impact, nanandi mignon Sofololo oyola donana mouti ma kombo nango juste impact Dorka c'est la champagne, micro d'or Parisien Anissé Ndombasi Le grand coach Robert Mapusa Blaise Nteka Sarah Ebukanya Chéri nanga ye j'y sympathe Mon amour je t'aime Yo bolingo nanga J'y sympathe plaisir Sentiment On dirait basu ko yon a foutan zoi Chéri nanga Bolingo zo pe sanga Soukali Kitoko trop Nalinga kwe pele gole kabo mengo Zambala kaka braya Nombra bolingo na pesa yo Innocendo Mbasi Tanga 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 nyoso Tika mogote Mpada buka mira Jiri kwa milelo nanga Jisa kwe isa goliath Nikola kabwa na naba Malou mavoka Mbonere koma bami di kèr de tous les jours Mpa di bolingo nanga Fallon Nseka FK Nazana koneksyo a bolingo a jise Mosika ne wifye kokata Natanga na feka salovene Nagoma gozala o ya lingi Nikes di kenda na mberwan Le verificateur en douane John Mabaya Bouambo ma bijumbo melize Mboma Doli Maloma Irene Mpadi Ça c'est la room étage Chris en or mètre plein J'ai connu bien ma terre à profondeur Na bamba de yogo le kafala Nga na katia pocha mbola Na bade la de yogo le gamibek Bamo ize bamo santo solo ye Nazale lombe galo kola bella Tumbe la ganzambe Juste oyo gantume Oyo kagu gugu Oyo kagu Ntume mata Juste pa di video
Ne mata chéri, ne mata jise. Eritse malwenda se dire tumba ne yo manager. De basse mbelengi, pour près tout chape. Et ma yu koukou wa concert. Ne mata chéri, ne mata jise. Ba di vidéo. Tresi mbelenga et Glody Diasuka. Le bon masoune Christian Lubandu. Steve Chitenge, Terra Nova Gou. Van Zongo, capitaine, Eric Mandala, boss, boss, Bogare, Abedachou, et Mata Gise, et Mata Gise. Yves Mavam Bouboun des images. Hélène Salem, la queen de son king, Namede Mackenzie, Sandra Maya, Kizanora, Nela Gise, Fadi Video, Tony Mbuka, le sauveur. Boss, Mamadou Mbuka, Farel Babou, Nampadi, Espace Digital. Rachidi Mokoko, Gino S. Grave na Canada, Eric Nsimbulu de Luanda, Gimfumu Kaumba, Père Alors Elive, Giliana Kaumba, Lévi Dabo sans défaite, Arnold Majestique, Boss Michel. Tout ça, c'est quoi awa kaka na concession ya centre Luzolo, Oesim Oezali Bongo ya professeur, awa esika e banda. On a nenge Ziko Mukanga na batunae. Bazo buka de aba bisika oyo ba sin parce que elle a ki sa teke ba sin oyo ezalaki centre Luzolo mutu etchaki yango tozo singa na ba konzi bomeka ko chami so pona likambo oyo poso ko chami soute ekozala kitoko te kotala ba projet oyo mwana mboka sanango po asala na siti nae oyo e lelo ziko ziko mukanga asale forte na ba chef kutime si boteka mabele. Et si au teka, mais osa ko zonga na simaka ya CCCC pour na kuluka ko tsa désordre ala muté ba chef coutumier ceux qui boteki de Jessica au lien mbongo ko lana na loko so mbongo té pour yeba ke mbongo mususu ya batu ba liaka yango té ko kanga mona kingo ziko mukanga ke bana ba idée ozo sala eza vraiment bien té eza vraiment bien té bato batu bazo somba ba mbongo bazo somba ba Jessica na bango na mbongo na bango ya passi. O teke liye mouto, za mwana, za veva, za nini. Ate kwa mwama temena, kangisi mbongo na ye, aye kopesa. Lelo soki professeur aye, a rekipere sika na ye, yo mama, yo papo somba ki, osali pert, mbongo no pesa ki, eke pert kakabwe, eke kakabwe, mousi anfuna. Yango na kosenga na bakondi, bo se implike pou na dossier oyo, pou projet oyo ya, centre Luzolo za vwema makasi. Baso nga bato nga mize, mise oyo ekozala ba art ya ba artiste na biso nyonso bakufa pe a na ville professeur Kinshasa tous na ba artiste oyo ya makasi me ba yebanite ba puezalite mais na kati ya centre Luzolo ba bosa la mise o soki artiste asale loko na ye ayeko deposer yango awa po ekozala partout dans le monde entier ba ndoko ya awa kota la mise nationale na biso oyo ya centre Luzolo ezo bongise sala. Oye Zesu ya makasi, azo sala liye memorial, ya batu nyoso oba kufa na arnakati ya este. Azo sala ngu awa. E ba proje ya boye. Bolinge ke kaka boye, e ke kaka pamba boye. Si la kaka boye, ke ne kaka boye. Ya ngoto ko senga na bakonzi, bote la dosyo malamu, bote la ndi la dosyo malamu, parce ke Ziko Mukanga alinga ba noko kote sa desodre. Awa. Et ça vraiment qui te côté basse l'association n'a pas chef coutumier. Donc et c'est un kaki mais ma bengizi ko ya tout ça la copie boye bon ba récupérer le sous ma belle parce que mbongo par comme kolia tant ko mbongo ko ya a kolo sika ko ya alaxi ba dossier bande ko wana ba pesa ki wana ba comme kolela ba sali pert aza ko ça la désordre awa to ko ça le faux. Toko kene ko luka chef kutima buma wana foto solo la nae. Chef kutima buma nene. Toko sale fo. Ya ko kene ko luka ye foko solo ne ko pose ba question oyo. Yo sing ma belo te kaki. Me o te ke ngon lususu e pasi ko mukanga. To si ko mukanga sa commissionnaire na bi na luka la kapito ba klia. A ya kapo ya jora pourcentage, mene pose pourcentage. Na suka. Po ezali vraiment bien te na ko senga na intervenir na biso ba msuba ya poto solo la to solo le sou na bango ya boya ya ngam na peso maloba
Bonjour Ndeko. Bonjour frère. Na concession centre Luzolo. Message de Zali na batu pas olandayo. Message na ngai Zali que awa to ngai to somba ba mapangu me to moni awa za na construction ya centre Luzolo. Moi to somba ezate mais na za na bande ko na nga o déjà ba sombi mapangu awa na kati ya construction ya centre Luzolo to peki saka bon ba somba ba linga ko yoka ndete sika wana kuna côté batie ba ndete kuna amène zongo bien kuna côté batie ba ndete ba ninyeza kuna grand fan na ta somba ki ango to e koto li su soir boye petit sia na nga muta somba ki ango mais na nga pe na komen na posa na pe sambongo mais er na ya kota le sika na mona ki déjà eza construction ya batu donc moi na pe sambongo ezala ki te message na yo na ba imbo ka to pe na batu so landa yo oyo bazo landa ka toujours nde ko wana oazo teka ba mapangu azolo bazo ba pizza ko leka partout message na yo ko pe sa bangoni message na ngeza li ke non ba oyo côté ba kuti déjà ba tie loko ya batu neti na centre Luzolo oya ko soma neti loko ya batu boye neti bande ona déjà ba perdre mbongo na bango po eza déjà eloko ya batu mingi yo lobeza te po mabele zali ya batu centre Luzolo maintenant président oyo président Ziko Mukanga zo te ka mapangu awa ya batu donc izo mema contradiction belé na kati ya bafoyer na kati ya baninga oyo mais ezap présenté comme quand ayé moko te bafumu pe ya mboka oyo babenga mama nani mama nene chef nene na chef kutime ya buma donc ibango bazo teka mapango déjà ba teka en collaboration na Ziko Mukanga donc bazo te liboso bazo te liboso Abi misaka alukaka net commissionnaire na sima na bangwana mapango baba teki bazuya lisusu ko teka kango lisusu donc ezo pesa pena pasi totonjo bonde ko na biso to chikoka nenga papa chiko lobawa liboso kuna eza grand frère na ina petit sien na ba somme de mapango ba consulta ki ye pasani aya ko somba mais aye boya tali ayo kopana esika oyo ezesika ba concession ya batu abe na kosomba te ezali concession ya batu lelo asomba concession esika mususu na ngambo wana kuna metango amoni biso abite fona denoncer yango il fona loba yango mona boti courage ya ko denoncer bana poto partout dans le monde entier ba obasa na kishasa awa boke bana bisomba somba Oko ya kosomba lupangu deja ya batu, mbongo nese ya nini? Eke pert. Oko pan? Eke pert, nenga tochu kwa mwenye nansele, maka mwenye chuko sale makuna. Keba lupangu nini oba kwa kwa kisa osomba. Konsesyon nini oba kwa kwa kisa osomba. Mama nene, chefu nene, na chefu buma, basa ngane en kolaborasyon na Ziko Mukanga, bazo teka mama pangu wa batu. Oba sana ba dokimante. Mote ndeko. Mote. To moni osa mwana moto, oko spike biso ba realite nyeleka awa. Bon, biso tana biso wa manyema, to memara ba kriya koto yo. To mwana makambo eza koto yo, don, ba, landa biso na ba moto, to parata ba mbango, ba bete masasi na ba jant, o to kimela, to koko kimate, ya mwana, na ina loba, ba oba yako soma mpango koto yo, na parcel ya batu.
faut baza ikenge bakeba perse batika basomba souté basomba souté basomba souté OK bino ko bomara ba donc muto mona ye pese yepse ke awa soko sombi ze batu signala tandeko eh papa bon ma kanisaleza la souté parce que on a chauffeur na mimi muto na na tiki na tourner na ngai mais comme si na mode abo image la bonne to na bino na se pese souté parce que batika ko somba bisomba someza bien te merci beaucoup ndeko boni bien papa. Comment on est? Jonathan. Papa Jonathan, message aux anglophones. Bon message c'est que tout monde ya kana ba maçon ah ba sa musala concession papa nani. Centre Luzolo. Centre Luzolo ziko alanda biso na ba police na e ba beta biso ba masasi kuna na sekuna neto kima to sundola kutu. Mais c'est ce côté ziko asala bio du quartier na e ya mafia ye mo. Oui asala. C'est pas l'état validant. Te l'état est bien ngote. Wana ida ndenge na kimuyibi. Oh. Biso to yebi ango te. Message nini okopesa na batuno sur ya poto bana ya poto bana ya braza partout dans le monde entier au bota la émission oyo. Message no pesa bango na bisomba somande bazo ko somba concession. Message na pesa bango ziko azo ko sa bango. Ziko azo na mabele te mabele za ya batu. Ya zo akota na ba concession ya batu bakeba babate ya bambongo na bango. Basomba te paziko. Yo ki conseil ngona bande ko ba pesi bino bo somba te soko sombi bisomba somba oleli maman fuidi oluki muto kozong selo a ozalate pona maman wana chef nene tula nani chef Gilva tula musi azaza bon kutu nani ziko mukanga bangana na commissionnaire nana commissionnaire na ola sabala kana nyoso e kinjana ngopa chef Gilva na chef nene. Il y a un autre qui a toujours bon meka, koluka, avant son balopang, il y a un document, ba mikana nyonso, et gozala bien makase. Jacques Pongo, tu continues, et monsieur Nabiso Liboso. Tout le monde a dit que nous ensemble, Makambu, Oyo, Zago, Leka, na centre, Luzolo, bisika nyonso, boso mona si bon kongo nanga yao. Mapang o déjà, Ziko Mukanga, et si a te kaki. Et ça, mapang o déjà, mbongo si, badama, et si, donc, et aussi la paix déjà. Mais bande ko bosomba ki na ope sa mino conseil boko no ko luka déjà bato batekela ki bino mapango wana basong senyo lang na bino po soki boko luka bango te na moment oyo boko lela po dossier oyo et ça na justice même ministre intérieur ayebi dossier oyo kala mingi te babilo ko na mino bo babenga ngo nini babenga ngo ba Bangar na banini na ba na ba bon na bo choyo kala mingite baso sanini baso ya kolongola yango po kolo esika azo récupérer esika na ye aza na ba document nyo so complet bana poto bozoyoka bino bato mona ka omoni ka sport mo ko o vérifier te o tini mo boso melanga 4 états 5 états 10 états 20 états Nzokande ko somba lupangu ya batu ezako sala vraiment bien te makasi partout le monde entier bozola na émission oyo bozwa mayele pour ezong samino batu motendeko bon te journaliste ko expliquer biso ah to sa ah to zali na concession centre Luzolo yo na concession centre Luzolo ouais. OK to mon na concession centre Luzolo me bazote ka tikada ba partisa bangomo bazote ka to banane centre Luzolo azali na concession mon côté Na étendu à République démocratique du Congo, centre Luzolo a formé Babisika et Belé à l'eau na Kababilo pour nourrir le peuple congolais. Côté Opet Ozali na commune et Ancelé, na quartier passager, à Somba, concession depuis longtemps. Mais conflit est surbasé entre M. Ziko Mukanga ou Azali, président de motards, na papa Luzolo. Aye koko sa conflit na kati ya concession na côté que la kabatu mapango ko déborder na concession ya yeti. Président bata moto, mais Azali chef koutimi te mabele ou Azali ba chef koutimi. Oui. Siko ezanenge bani nenge ni po Ziko Mukanga ya bana ko teke la batu ba mabele ou. Oui, Ziko Mukanga Azali ba chef koutimi batu ba teke la kiye. Ba chef koutimi ba nani? Ya Bouma na ya Mikondo. Bango batu bateke. Comment na banane? Bon nga pena na yebi bango te passe na ngai chauffeur na 3e fois pona koma na terre ya centre Luzolo. Kokuta même ba circonstances kaka ya ba conflit parcellaire ko bengana ka biso na ba masasi atia ba policier na ye yango biso to lingi ko lo baboye. Batu oyo bazo somba mapango na centre Luzolo ba ya ko somba le susuti. Fongo la procédure. Bye bye que non, mon on a bango et que ne perte.
parce que bango mi balé ba chef coutumier bazotcha jiko mukanga na confi ton na confusion na centre Luzolo parce que centre Luzolo ezali centre moko basomba yango kala avant jiko mukanga mais lelo jiko mukanga akomi kozwa le devant ya ko déborder ko dépasser na concession ya centre Luzuka batika centre Luzolo. Merci beaucoup tout ce que ndeko auti koloba auti ko manyola biso na message na lobi ke bayo no so te bazo so mama pa awa we ba ke dossier kala mingité ezali ja ko fongwama boko perdre bi sika na bino e ko sala vraiment malamu te makasto osenga na bakondi bo s'impliquer na dossier oyo parce que t'as la problème ozi ziko mukanga za ko luka ko imposer envers ya centre Luzolo est vraiment qui tout côté parce que centre Luzolo azana ba projet minene azana makambo minene o azana ngona posa pour asala na concession na e. Il fallait déjà abanda musala déjà mais aza bloqué azolo rebanaté parce que alingi a récupéré bisika na nyonso oyo babotoli oyo ziko mukanga tekeli batu étendu de 20 hectares ezali vraiment ko pesa mawa pe Sony. Donc, étant donné que qui déjà, ils ont déjà 20 ans. Aussi comme quand on a été déjà 20 ans. Donc, 20 hectares. Donc, nous, ce que ça va combien déjà? Donc, en général, étant donné que nous avons 20 hectares. Ok. Ok. Donc, en général, ils ont 20 ans. Mais, si comme on a un acabolé en 4-4, à te qui disent, à te qui disent, à tabino moko. Ils ont vraiment bien ma. Cité, il y a un autre centre là-bas qu'on dit, Boluka solution, Boluka, les camoyo et les cas dans les miables. Centre Luzolo a récupéré et si canaille, centre Luzolo a récupéré si canaille pour Asala Makamo ou Asala Mbezo ou Sala. Côté la n'y a projet Zali, Asala Bezo, Asala centre de formation, Asana Bezo, Tonga ba école, Asana Posa, Atonga mise Oyo, Bissika Bartiste, Nabiso Bakoufa, Boko Koutaba Arna Bango, Batoumoussou Soubaza Bartiste. Mais basan a puité baso bimaté mais na kata centre Luzolo soko sali œuvre na yo oyé ko tika ngona misé o komona ke œuvre na yo ba ko tala yango ko teka mapo e ko sala ko ba partout dans le monde entier ba ko bana ko ya ko tala ngo pe azana posa akanisa bande ko na bisu ya est o basa ko kufa o nde ko gagame asa ko bomba bande ko na bisu ya est mais lelo na kata centre Luzolo alingi a créer esika ozali ko mémorial. Ba photo ya bato ba kufa ba komo na bango pour banoye ko tala bango makambo le gars donc nyo suwana eza vraiment na kati ya projet centre Luzolo yango to ko senga na ba kondi bo meka ko luka solution e ko zala bien makasi bana ya poto partout dans le monde entier bande ko ya Kinshasa bande ko ba province bisika nyo suwana to ko senga na bino avant ko sombe sika il faut ko vérifier o tala est-ce que sika oyo ba teka yango. Est-ce que sika oyo basomba yango est-ce que sika oyo ezabi sika penda ya malamu basala ba document sur complet et kozala bien makasi ngana comme nanga na suka tikete nzambe ya lola azana ba enyoso batala kibiso batala ki émission oyo nzambe azana bino yango nza ko senga na bino toujours bo s'abonner massivement na chaîne moko oyeza ko sala ke makambo ya boye etalema makambo ya boye momo na yango bo sala ba découverte bo sala ba dénoncer makambo ya boye eza nil par ailleurs aka kaka e pa ya j'ai sympa di vidéo na sima caméra zo ki bongo na Jacques Pongo e montama ki bongo na Cordo Ortega ngana comme na ngasuka tikete nzambe azana bino bye. Été chaud en région parisienne. Nganda Taba, Nganda Kawele, chez Maman Cécé, Huguette Kalula, Moissy à Pembe, toute option. Yaka Kolian Taba ya tonon et Tumbami na Konia vrai. Ouverture pendant toute la durée de l'été, tous les jours de midi à minuit. Et en permanence, dans un espace bien sécurisé, en plein air. Nzaba modèle Yambo Kanabiso, Ngulu Yakotumba, Kwanga en provenance de Kinshasa, poisson, brochette et dindon, Makemba, Nyosomponayo, une seule adresse. Au 48 rue Gilles Vallet, 93 380, Pierrefitte. Commandes et réservations pour vous emporter au 07 58 05 52 15 Nganda Kawele.
Nzafuangani, Kosimba Terre. Des réservations pour vos emportés. Barrière à caca. Ça, c'est la room étage. Chris en or mettre plein. J'ai connu bien matière à profondeur. La bombe de yogo le kafala na la katia pocha mubola. La bate la de yogo le gamibekwa moise ba mon santo solo ye. La salle la bega loko la bella tumbe la ganzambe. Je sais, oyo gantume. Oyo kagu, gugu, oyo kagu. Ntume mata, je sais pas du vidéo. Ne mata chérie, ne mata je sais. Hérite ma loin dans sa dire tumba ne yo manager. De basse en belengi, popé tout chapeau, et ma yukuku wa cancer. Ne mata chérie, ne mata je sais, tu vas des vidéos. Tracy Mbelenga et Glody Diasuka. Le bon maçon de Christian Lubandu, Steve Jetenge, Terra Nova Gou, Jules Van Zongo, capitaine, Eric Mandala, boss, boss, Bogare et Abedachou. Ne mata je sais, ne mata je sais. Yves Mavan Bougoun des images. Hélène Salem la queen de son king. Namede Mackenzie Sandra Maya Chrysanora Lela Jiseng Fadi Video Tony Mbuka le sauveur. Boss Mamadou Mbuka Farel Babou Nampadi Espace Digital Rachidi Mokoko Gino S. Grave na Canada Eric Simbulu de Luanda Gimfou Mukaumba Père alors Élivé Giliana Kaumba, Lévi Dabo sans défaite, Arnold Majestique, Boss Michel Mukengeshai, DJ Neoben, Omba Potongo, Christian Matata Ndoyi, Guy de Panamaya Bregui, Marco Zefondo, Papa, maman, ndeko mwasi pende komobali. Na yeli bino sango ya kitoko awa na nzili na quartier 5. Botu na ngai ninye. Kasi ezali bongo sango malamu ya flotte hotel la benediction awa na quartier 5 na nzili. Ozali bongo na mikili ya poto na France, na Allemagne, na Canada, tope na Belgique. Tala bisika ya kosala séjour na yo. Yango yo flotte hotel la benediction. Bénédiction. Boko samaki mingi na ba flat hotel ya ba bintekwa asita la flat hotel la bénédiction. Et yeli bino ba chambre ya kitoko pona kolala pongi. Asi awa na flat hotel la bénédiction bande kobondi melanga ndenge bozali komona na bilili. Azali na ba caméra surveillant oyo soki moyiba lingi koya tope criminel. Yango moko ekozala detecte bokozala mobimba intervention ya la police. Bokanisi esini. Et si là jamais awa na flotte hotel la bénédiction awa kutu bosala na bino ba problème ya mai po awa mai bazali na réservoir na bango ya mai kitoko pona kutu kura eza ya kolobela te po bazali na ba panneau na bango oyo epesaka bango kura na butu pe na tongo pe na moi okozala décider pona kura bongo kote ya ba chambre mame bota la bino moko na bilili bozali komona ba chambre ya kitoko soki boye awa pona kopema. Ezali pe na ba chambre oyo bokoki kozala en famille pe libota mobimba awa na kati ya flat hotel la bénédiction. Na flat hotel la bénédiction ezali pe na mutuka oyo ekozwa bino kino na aéroport ya koya na bino awa na destination ya flat la bénédiction pe na ba course mususu. Botuninga adresse ezali wapi? Ezali nango bisika ya kobunga te ndeko papa ndeko mama. Soki okomi kaka na terrain ya Saint-Thérèse obwaki miso na veni maître koke na sima ekole ya bababa bazali bongo na aveni mosaba 2 numéro 28 na commune ya njili. Kasi soko lingi kozwa bango
Benga bango na ba numéro oyo plus 243 89 65 88 375 plus 32 46 59 79 734 Okozala mobimba na Flat Hotel la bénédiction. Flat Hotel la bénédiction. Yonde oye ko sukisa ba flat ya kinkukusa. Oui dire. J'aime pas dire Bundesliga.